Bakonzi ya mboka e, botalela biso likambo oyo, botalela biso likambo. Moi makasi boye, tala mai nde ezokita. Bosunga biso na avenue oyo ko toa na sola, direction ya sola, toza na direction ya sola. Eh, oyo avenue Lovo Congo, donc mai na ndenge ya moke te, moi makasi boye. Botala mai, bosunga biso, moi makasi. Botala la polisi yango wana kuna, tala bapolisier bamati na bango likolo, bazangi ndenge kosala. Eh, mai to nzela to mai oyo nyonso nde bomona yango boye, ekende yango na Prince, eke na Ntswala. Botala makadami yango wana, makadami yango wana kuna. Donc route ya Makoma oyo, nzela oyo ekende pompage. Tala nzela ezokende pompage, ta bato ya moto nde wana. Prince, ta na Prince, mituka nde eleka, mai nyonso na te na nini na Prince. To place oyo totelemi awa ezalaki terrasse, terrasse oyo ebusha, ekangama, eyebana kusu teke terrasse ezala awa. Tala bamama nde baosouffrir na kobongisa, me esimba kaka te, me ezosimba kaka te. Bamama babongisa, me esimba te. Tala mpena Prince yango wana, mai, tala mituka nde ezoleka. Donc eza route principale, nzela oyo euti DGC ekende pompage, donc moyen kutu eza te. Tala mpena Prince, tala bamoto nde eleka na mai nyonso. Et puis mbula ebeta te, mbula ebeta te. Mai oyo toyebi te so euti wapi, so euti na lola e, so bafungoli bapiscine, tocomprendre te. Donc mai, moyen kutu te. Tala la police mpe yango wana pembeni, ayebi ndenge osala te. La police kutu etindi na milangi, tala babouteille. Leta faut apekisa makambo oyo. Oyo eza liboso ya lupango, e eza liboso ya lupango ya bato. Leta faut apekisa makambo oyo, leta faut apekisa makambo oyo. Milangi eleki, basociété ya babouteille ezobotama kaka se kobotama, milangi eleki. Tala avenue mombe, ekoma kaka mai na mai, avenue mobimba. Donc nde bomona avenue oyo tout droit boye, euti DGC nde ezokita boye. Tala sikoyo, nayebi te, faut bolukela biso solution ata ya terrasse, ata ya nini. Donc moyen te, moyen te, babouteille eleki, babouteille. Ta bana kutu faut bamata, me baoyeba te baokepa bango ndeni. Donc mayele esili bango. Ntango bana nde bazoke kodinda, baoke koniataka biloko ya sali te ka mpo balekana, akende mpa na bango. Mwana na kuna, mwana classe auti classe, ta mbi batomboli, moyen kuta alekana eza. Bakonzi ya mboka e, botalela biso likambo oyo, botalela biso likambo. Moi makasi boye, tala mai nde ezokita. Bosunga biso na avenue oyo ko toa na sola, direction ya sola, toza na direction ya sola. Eh, oyo avenue Lovo Congo, donc mai na ndenge ya moke te, moi makasi boye. Botala mai, bosunga biso, moi makasi. Botala la polisi yango wana kuna, tala bapolisier bamati na bango likolo, bazangi ndenge kosala. Eh, mai to nzela to mai oyo nyonso nde bomona yango boye, ekende yango na Prince, eke na Ntswala. Botala makadami yango wana, makadami yango wana kuna. Donc route ya Makoma oyo, nzela oyo ekende pompage. Tala nzela ezokende pompage, ta bato ya moto nde wana. Prince, ta na Prince, mituka nde eleka, mai nyonso na te na nini na Prince. To place oyo totelemi awa ezalaki terrasse, terrasse oyo ebusha, ekangama, eyebana kusu teke terrasse ezala awa. Tala bamama nde baosouffrir na kobongisa, me esimba kaka te, me ezosimba kaka te. Bamama babongisa, me esimba te. Tala mpena Prince yango wana, mai, tala mituka nde ezoleka. Donc eza route principale, nzela oyo euti DGC ekende pompage, donc moyen kutu eza te. Tala mpena Prince, tala bamoto nde eleka na mai nyonso. Et puis mbula ebeta te, mbula ebeta te. Mai oyo toyebi te so euti wapi, so euti na lola e, so bafungoli bapiscine, tocomprendre te. Donc mai, moyen kutu te. Tala la police mpe yango wana pembeni, ayebi ndenge osala te. La police kutu etindi na milangi, tala babouteille. Leta faut apekisa makambo oyo. Oyo eza liboso ya lupango, e eza. Eza liboso ya lopango ya bato. Leta fo apekisa makambo oyo, leta fo apekisa makambo oyo. Milangi eleki, basociété ya babouteille ezobotama kaka se kobotama. Milangi eleki. Tala avenue mombe, ekoma kaka mai na mai. Avenue mobimba, donc nde bomona avenue oyo tout droit boye, euti DGC nde ezokita boye. Tala sikoyo, nayebi te, fo bolukela biso solution ata ya terrasse, ata ya nini. Donc moyen te, moyen te, babouteille eleki, babouteille. Ta bana kutu fo bamata, me baoyeba te baokepa bango ndeni. Donc mayele esili bango. Tala bana nde bazoke kodinda, baoke koniataka biloko ya sali te ka mpo balekana, akende mpa na bango. Mwana na kuna, mwana classe, auti classe, tambi batomboli, moyen kuta alekana eza.